Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba emission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba emission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda Radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi mpo na kopresente bino ba emission na bino bomesana kolanda mokolo na mokolo. Mokolo ya lelo tokolobela bino nini? Mokolo ya lelo tokopesa bino nouvelle oyo ete mpo na kotalisa bino ndenge nini ntango tolobaka ete Radio Zumel 1000 ezali radio oyo ya bino ba peuple, mpe radio oyo ezali kokotakota mpo na kolukela bino ba information. Bandeko ba bolingo, mokolo mwa lobi boyebaka ete biso ba journaliste ya Radio Zumel 1000 tokosalela bino emission monene oyo tokoyebisa bino eloko nini oyo ebombani na se ya masolo ya bato ya UDPS mpe president na bango Tshisekedi. Tokoyebisa bino basango wana bandeko, mpo ete towutaki kokotakota, tozwaki ba nouvelle depuis kala, mais towutaki kokotakota kolukaluka, alors toye kozwa suite bandeko. Tango toyebisaka bino ete ba oyo bazali kokanisa ete Tshisekedi nde azali na recette ya Congo, Tshisekedi nde abombi verite ya Congo na maboko na ye, bandeko mingi bazali nde komikosa. Mingi bazali nde kosala erreur. Bandeko ba bolingo, lobi ngai na papa Roger tokofungolela bino sanduku ya makambo mpe bokoyeba Etienne Tshisekedi politiki nini azali kolinga kosala, oyo azali kolinga kolalisa bapeple pongi. Mawa na bato oyo bazali koloba ete ye nde Tshisekedi ayeli bato, akoyela ba Congolais solution. Bandeko, mawa pe pasi. Bandeko ba bolingo, makambo ya minene oyo sanduku ya makambo tokofungolela bino mokolo mwa lobi ezali pasi pe mawa. Papa Roger, napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie, grand pretre mère, moto oyo alakisaka nzela pe bato nionso bazalaka sima na ye. Merci mingi pona kopesa ngai maloba mama Rosalie na tango oyo nazali koyebisa na ba peuple congolais. Ezali pasi pe mawa tango bozali kokanisa ete reussite ya ba congolais ezali na maboko ya Tshisekedi, ezali kopesa pasi pe mawa. Mais ba ndeko ba bolingo, Fungola ya makambo to sanduku ya makambo oyo ebombi ba verite, oyo ebombi ba makambo ya mabe oyo tokoki kobenga yango lokola. yango soki tobimisi yango ba peuple congolais bakoyoka solo mpe ekosala somo bandeko. Kokamwa komona moto monene lokola leader lokola Tshisekedi Tango bato bazali koloba ete ye nde azali komemela bato solution, ye nde akopesa solution na Congo, mais bandeko, lobi sanduku ya makambo ekofungwama, bokoyeba Tshisekedi nani pe bokoyeba pourquoi azali kosakana na ba milimo ya ba peuple congolais, soit disant liberateur, soit disant Moïse, oyo ndenge tolobaki ete bandeko, Soki mpe bolingi, bokoki kolatisa mpe Lucifer kazaka ya ange Gabriel mpo na koloba ete ye nde azali ange ya liberateur ya makambo ya mboka na biso Congo. Mais tozali koyebisa na bino bandeko, Bomikosa te. Tango nyoso bazali kolamba bino na kati na nzungu, tango nyoso bazali kosakana na bino, tango nyoso bazali koyebisa bino ba makambo oyo bino bozali kokanisa ete ah makambo bazali koloba wana nde solution, mais bozali nde komikosa. Bandeko, bokoyeba moto oyo bobengaki O liberateur ya ba peuple o ye nde asimbi fungola ya solution ya Congo o ye nde soki aye ba peuple congolais nzala esili mpe ba makambo nioso ya malamu eye ba ndeko ba ndoto ya baba wana ba bengaka yango ba ndoto ya baba ba ndeko ba bolingo na banzi ete Ba makambo oyo bino bozali kokanisa na minute oyo, bozali nde komikosa. Mais mokolo mwa lobi, bokomona tokofungolela bino sanduku ya makambo. Pe toko parler lisusu na oyo etali soit disant politicien oyo bozali kobenga Diomi Ndongala oyo bato biso moko tozali kobenga ye na minute oyo Diomi Ndoki. Toko reveler bino ke tata wana nabanzi ete soki na makambo oyo asalaka azangi mpe koboma bandeko na kati na famille na ye te. Mais radio Zumel 1000 ekofungolela bino ba elema ebele mokolo mwa lobi mpe bokoyeba oyo ezali lokola sauce totieli bino na moto mokolo mwa lobi nde na kati ya sauce wana tokotia ba matungulu muscade ba makambo ebele ebele mpona boyeba Jeu nini to politique nini ya cache cache oyo ba soit disant ba politiciens oyo bazali kolinga kotalisa bino na ba masolo ya lokuta mais Radio Zumel 1000 ekobimisa bango nioso polele. Mama Rosalie nazongiseli yo maloba. Merci mingi papa Roger pona kozongisela ngai maloba. Yango ete tokoyebisa na ba peuple congolais ebongi malamu ete mokolo mwa lobi bozala kaka bisika bomesana kozela ba emission na bino na bitando ya ba eh, ecran ya ba internet na bino pona kolanda basango nini oyo tobombeli bino. Tozali na basango ebele oyo tokopesa bino mpe tokobetela bino lisusu sango ya ndeko mobali moko babengi ye combattant mpe bato mingi bayebi ye. Tokotanga nanu nkombo na ye te, tokosala mpe emission, tokoyebisa bino a ce qui concerne ndeko wana. Bandeko, mwana mobali wana kaka makelele liboso ya kamera, mais tala ndenge balobaka ete soki ozali kofinga bakonzi ya mboka na yo sans raison, mpe bakonzi ya mboka bazali koboma nzoto mpo na kosala mwa quelque chose na kati na mboka, yo ozali koloba n'importe quoi, un jour ekosukela yo mabe. Bandeko, mwana mobali wana combattant azali na mwasi na ye na ndako, akamati atiki mwasi na ye na ndako, akei Kaka na makambo oyo ya ba vitrine oyo akei koluka basi ya vitrine oyo ya ba mingando bandeko. Akomi kuna modele akotelaki cave soki alelaki yango ndenge nini bandeko. Mbebo nyonso bandeko modele evimbeli yango te. Mwana mobali wana avimbi mbebo na ndenge moko ya kosakana te, soit disant combattant, mais lobi nde bato bokoyeba nkombo ya mwana mobali yango. Mpe ntango bazali koyebisa bino ete ah te, bomitungisa te, azali malade bani. Bandeko, Radio Zumel 1000 touti kozwa to koyeba basekele nyonso bandeko, na soni na mawa, mbebo modele zimbe evimbeli yango te. Oyo nyonso tu likolo ya koliaka bandeko. Ezali na banzoto mosusu ya basi okoki kolia neti mwasi na yo ya ndako, ça va, mais oyo ya koliaka bilela boye bandeko, mbebo ya mwana mobali evimbi bandeko. Oyebi ete mbala ya liboso namona ete bazosala mbebo massage, mwasi na ye ya ndako aza kosala ye bamassage banini mpo ete mbebo ekita bandeko. Mbebo evimbeli, toyebi te soki mwasi oyo akendeki kolia ye nzoto ya basi, soki maladi nini abandaki kobela bandeko. Mbebo evimbi modele evimbeli yango te. Mpe lobi tokolobela wana nyonso, bokomona mpe moto yango mpe bokomona bamakambo yango nyonso. Nabanzi ete bino moko bokolanda yango na babilili, mpe tokotalisa bino basango wana nyonso mpo na kotalisa ete tolobaki na bino ete Radio Zumel 1000 tokokotela bino. Ezala ata bozali na se ya mai, tokokota. Ezala bozali wapi, tokokota. Mpe bandeko ba bolingo, ndenge ezali wana, boyebaka yango ete lobi bokoyeba bomoto ya Tshisekedi, bokoyeba basekele nini mpe baje nini azali kobeta ya sese bandeko. Ezali pasi mpe mawa, lokuta ya bakongole ekomi na yango nde ya koloka. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali, bomitungisa te. Mokolo mwa lobi nde bokozwa integralité ya makambo oyo toyuti koyebisa bino, mpe bokoyeba mpe bokoyoka bamakambo nini oyo tobombeli bino. Bozala kaka na kati na kimia, mpe lobi tokodevelope sujet oyo touti kopesa bino, mpe bokoyeba baverité nini oyo Radio Zumel 1000 euti kozwela bino. Bozala kaka bisika bozali, mpe na nsima ya bangonga nde tokopesa bino basango oyo tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotire leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango, ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.